40 jours, 40 nuits.
Bamone ke Moïse no kola ke yako yali susu te. To sala nzambe na biso ya bikeko. To banda kufuka melaye. Basala ke nzamba bikeko batumisi arua arua sale nzambe ya ngombe ya or. Baba ndiko bina baba ndio sala bafeti na ikeko wana. Bana Israeli bapungi. Mokolo Moïse akitaki. Atala na mosika batu bazumbi na lomi oho bazo sala feti nini. Dangwa pusa ni atala kuyikeko Moïse paso ni mibeko. Abambi ya mwana mabele, tuna nini bana Israeli bapengwi, bana Israeli bapungi nzela, Moïse abandi kole. Haleluya. Lengo bino tozana mukanda proverbe ya na chapitre 31, tukutanga na verse 13, tina, tosuka kafi na 23, tutangi na lombango. Proverbe tu batuli, tuna nini tukuti na sanza ya marzi. Marse oyo mtu nyoso ili ketango tuko makana marse batu nyoso batile makabasi balubike sanza ya basi mena kutala sanza basi ya mwiko mamina bible eza makambo ya mukili eza makambo mukili bungi sipe bana na nzambe eza makambo mukili mimi pe bana nzambe na distraction marse mulier soki kutale na bamboka ebele basi mususu basali ba groupe ya makelimba ya muziki ya masumuliere chaque mbula soki bakomi na sanza oyo basala ka feti feti na bango nini ya kolia ya kumela ya kubina eza ya kutonda nzambe eme oke nati oyo ya masumuliere esala maka ebandaka na merike tuna nini basi babandaki konyokwa ma babandaki kufuta basi te basi mosala nyonso babandaki kosala ebandaki kozala kaka ya ofele babandaki kufuta kaka banda mibali basi bamoni monyoko wala mpona nini soki biso mpe tozosala ndenge mibali bazosala mpona nini tozwa lifuti na biso te soki moto nyonso abongi na lifuti na ye na mosala azosala basi oyo asalaki groupe eza na mwasi azalaki antete komona ezalaki ana marburke yende azalaki motu ya grefe oyo bamama oyo basalaka na 1977 bamama oyo asalaka grefe batambolaka bolumbu batambolaka bolumbu mpona kolela badwa na bango mpona kolela badwa oyo esengeli bazwa na mosala oyo bango bazali kosala kasi oyo bango basalaka leta ayokaki bango bapesaki bango badwa na bango yango badwa oyo ekomaki lelo oyo badwa de lome ekoma wana nde bandaka na bambula wana na amerike na afriki peza na mbula nango ekota chaque kontina eza na mbula nango oyo makambo oyo ebandaki okota mpona kopesa badwa na basi kasi na lelo oyo na dwa oyo epesamela mwasi mwasi abongi nzela mwasi abosani bomama na ye mwasi abosaneki mwasi orke mwasi oyo babengi mwasi ya mayele oyo balobi awa mwasi ya malonga mwasi oyo ya malamu atongaka ndako na ye asengeli alakisa bisaleli ya malamu oyo ekosepelisa batu ya mokili ekosepelisa mobali na ye ekosepelisa libota na ye mpe ekosepelisa fami na ye aleluya kasi basi ya ntango oyo tozali basi oyo tozali kosepelisa nzambe te toza kofinga kombo ya nzambe tozozonisa soki yesu na ekulusu biso basi me mwasi oyo biso tozolobela awa mwasi oyo se akoli biso tolobi sekte ya mwasi tokoloba na babebe oyo abotami lelo oyo aza na mbula moko deza aza nano mwasi te mpona kotala na tozongi na genete de langa ene nzambe ntango asali eve eve abotamaki bebe te eve aleka genete te eve asakanaki kibebe te amelaki bibero te eve bamelisaki mabele te eve mbala moko mwasi ya libala mwasi nde ye wana oyo nyonso nano bakomi na idadi ya kobala te baza nano basi o bakoki nano te baza nano na 18 ans te ndenge mokili ezomekelaki ke mwasi jeune akotangama soki akomi mokolo a partir ya 18 ans te ekolo nango
mwasi ya ndako bakeli responsable bakeli mwasi na mobali na ye kasi yo na ngai tolekaki na nzela kobima na babumwa mama na biso tobotami toleliye tokwei na mabele bakati biso motolo basokoli biso na bamai bapakoli biso bamafuta ya mbila babokoli biso babando kofandisa biso tuitongoluma titotambola babando yekusa biso tui ya kokoma bamama totokoma bamama biso mpe tozala basi ya mabala tobengama bamama ya bana tobenga bamama ya fami tolekaki na nzela etape moko oyo f alekaki e ya mwana mwasi ya liboso akweyaki akweyaki mpona nini ayebaki pasi oyo moto alekelaka te ayaki kaka mbala moko bo azosala na ye kasi mwasi oyo alekeli na bampasi nyonso akobotama ya kobokwama ntango azali na esprit se ya nzambe akoyeba kobunga te akoloba tika na tosa nzambe oyo alinginga mpo lelo nabengama mwasi nabengama mwasi ya libala nazala mama nazala mwasi ya fami mpo te nzambe alingika mwasi elingi koloba fonte liziba mwasi elingi koloba liziba surse esika oyo bomoi ezowuta mwasi nde bomoi mpo soki mwasi aboti te bato bangai basala te soki mwasi abotaki te mokili mpe elingi ekitonda te mpo nzambe asalaki kaka surse ya mokili mpo ebotama na nzela ya mwasi asalaki mobali te mpo abota meme mwasi nde abota yango ntango tolobaka na nzela ya barevelation na kotala mwasi ke oyo azali lingomba na yesu masiya esengeli abota mpo te lingomba na yesu masiya etondisama soki mwasi oyo abiengami mwasi na yesu masiya azokobota te lingomba na yesu masiya mpe ekotonda te halleluya mwasi tozolobela lelo lelo basi basambusiki mwasi na biso na bapiblisite mwasi motakala okokota na facebook mwasi lokola azobala te mwasi lokola azozwa na mobali te lokola azozwa na molale te alati suvetema ya singa amitandi ya mipanzi ye nyonso azokobelela nani ya kolinga ngai nzambe mawa mwasi oyo oza bomoi mwasi oyo oza fonte ozokotosa nzambe te kasi mama likambo na biso lamo oyo tozobanda mpo te sanza oyo nyonso ya twa mwa tokolobela kaka mpona mwasi mpe programe na biso ya koteya ekozala lolenge toteyaka te mikolo nyonso biso nyonso tokaloleka na commentaire oyo yaki mwasi mama likambo na biso na sanza oyo eza edukare uma muliere edukare uma nasao koteya mwasi moko elakisi ozoteya mokili mobimba mpo yo soki oyoki mama saka yoki ake pesa pa moto mosusu mama tumba yoki ake pesa pa moto mosusu mama kesa yoki ake pesa mama ana yoki ake pesa mama luisa mama grasa moto na moto azoyoka azomema sango wana tozokopanza sango ya edikatio ya basi yango balobi koyekolisa mwasi moko eza koyekolisa mokili mobimba ndeko na ngai yo oza wapi na kimama na yo oza wapi na kimwasi na yo mwasi oyo totangi awo ya malonga soki tobandi kolanda bakaraktere na ye oyo nga na definir eza 19 karaktere ya mwasi me mpona ntango na biso tobanda kolobela bakaraktere oyo durante sanza oyo mobimba ndenge tobanda koleka na matei bongo tobanda kolobela karaktere ya mwasi oyo ya malonga mpe eza pasi ebele balakisi biso kati na mokanda oyo oyo biso basi ya solo basi ya bandimi basi ya yesu kristo tosengeli tolanda halleluya tika nzambe azwa lokumu tika nzambe apambola biso mpo tokoka kolo journe oyo ezalaki mpona liti ya basi bazala egalite na mibali na badwa na bango kasi lelo oyo journe oyo ebungisi bana na nzambe malamu na bato baza reveye bazozwa journe oyo na kopanza sango malamu na koteya lisusu bamama lolenge biso tozwi yango kasi mawana oyo bazozwa lisanza oyo ya marse mpona kosala makambo ya bosoto mpona kobungisa bomoi na bango nzambe amona bango napesi ntango epa mama na biso makese akoka so kolendisa biso na nzela ya bakeloba oyo biso totangi mpona sanza oyo ya marse posanza oyo mobimba mars
esa santa ya basi esa kaka le wiki te le wiki zande ona journée internationale de mokili mobimba me esa ekabona badate esa mokolo ya bafricain ezali mokolo ya bakotina nyonso ezali kati na santa mars esa kaka pona mwasi mama na biso makisi ya volantaire. Amen. Merci Mama Marie Nzambalola apambola yo. Nani oya bengami mwasi? Nani oya bengami mama? Nambula eleka na lobelaka oza mama to oza mwasi. Po mwasi na mama baza diferan. Eza na mwasi azo kwa bandone bana. Eza na mama oyo azali ko kangisa bana na ye. Pwete soso, akangisa kabana na ye abomba kaye na se ya mapapu. Eza pe lokola yonangai, esengeli to zala ba mama, meto zala mwasite, zala mama. Mwasi azaliko mema katastrofe na libota, azaliko mema katastrofe na sosiete, azaliko mema katastrofe na eglizi. Mwasi amemi songi songi na eglise bien aimé, meto zala vraiment ba mama. Mama Maria uti koloba, mama eza bébé te. Mama eza mwana oya zali na ne invente to 10 ans. Mama ezali yonangai ba toto zali koyeba mabe na malamu. Nazotanga proverbe 14 na verset 1. Mwasi ya mayele abongisaka libota na ye malamu kasi mwasi ya zoba abebisaka yango ye moko. Bien-aimé mwasi ya malamu abongisaka libota na ye elingi koloba na biso boyeke mwasi ya malamu atongaka ndaku na ye pona kotelema. Mwasi ya malamu atongake lamba na ye pona moto azwa yango asepela na yango. Me mwasi ya zoba bien-aimé ye wana zali kobuka ndaku na ye, ye wana atye ba fondation, atye ba mwelo, atye ba pike, lobi lobi bina tango ya muke ndaku na ye moko bien-aimé abuki yango na maboko akobuka ngo na martote makobuka ngo na, na maboko na yango mutu oya benga mi mwasi ya zoba eza bango wana bazali ko somba bakwanga eza bango wana bazali ko organiser ba fete me yo oyo benga mi mwasi ya malunga se prepare na konsekanse ya ko luke longi na nzambe. Soki nzamba talisi yo jene, jene. Soki nzamba talisi yo bondela normal, bondela. Mezala na koneksyon elongo na Yesu Masia. Pwete nzambo biso to sambe laka. Azali nzambe ya ba mama. Bien eme, omoni sekele ya mwasi na nzambe. Mubali ya yebi yangote. Aleluya. Sekele ya mwasi na nzambe mubali ayebi yangote bien-aimé. Nzambe asololaka na Jacques, haleluya. Asololaka na Jacques. Me Elizabeth tango aseretiraki, akotaki na chambre, akendaki kozala na koneksyon na nzambe. Jacques bien-aimé ayebaki te, haleluya. Na mbotama ya Jésus, ole sikoyo nzambe, abandela revelation. Na Joseph akenda kiliboso epai ya Marie pona kotalisa ye pona komonisa ye ke akozwa mokonji na kati na libumu na ye na yango bien-aimé tango nzamba solola ki haleluya na ana na silo Elkana ayebake lokote, mwasi ozali mutuya na miso nzambe, mwasi mipesa respe, mwasi tambola na ekenge, mwasi mimonake ozali oyo nzambe asala. Mamaria uti koyebisa biso, tomona bubebe ya Eva te, tomona Eve sika nguluma te, tomona Eve sika tambola te, tomona Eve sika sala tente te, me tomona kaka Eva mbala moko na mupanzi ya Adam. Yangwana mwasi ozali mutuya, mwasi zala ekenge, mwasi zala ya kotelema, mwasi tonganda kuna yo, mwasi batela libota na yo, mwasi batela ndaku na yo.
yo, mwasi kamba bana na yo, mwasi zala makasi na lingomba, mwasi sala musala ya nzambe, tika ke nzambo azali na bomoi, apambola biso, mwasi tela misa ndakwe kwe ya te, tela misa bamire ya ndaku na yo, tela misa bamire ya Jerusaleme, pwete Bible zali koloba, mwasi ozali libanga oyo nzambe, aplasa na lingomba na ye, pona kosimba bamire ya Jerusaleme. Melelo mwasi akomi Adam, Adam akomi Eva, haleluya. Lelo mwasi azali kokenda koluka mubali, ole mubali aye koluka ye, monda na mver bieneme. Natiki liloba, epai ya mama Ana, nzambo azana bomoi, apambola biso, gloire à l'Éternel. Giornale loro,
sarà vestito molto curioso come la dopo che era avanzato, dopo che era mancato il giorno, allora visto io un po' di capisco di papà. Io non ho fatto quelli di presente, ma io non posso che posso trovare tutto, sai? E la stanza con mi valere così, papà io sarà visto il lavoro. Papà con ti capisco che tu non sarà visto tanto, io so. Io ho papà, oh, ma io chi, ma io chi, ma io chi, te papà le, io chi, questa mamma, questa mamma la morì non stanno. Dovete morire non stanno, perché non sta visto la stanza con mio papà. Morì non stanno, sarà visto tanto, io so. Papà non vuole visto la vista, la mamma del collo, sarà visto il lavoro, dovete già morire non stanno, perché non ha visto. Ma che era la Iesu e Tango, la pistola con quello che all'erò, e di bene la libera e lo viva e si stegne. Merci Amen. Signor Gesù, amen. Mbote. Mbote. Essengo cosa la catena es. Tondele, tu yangalele. Tu fia ukidie.